Mame babi poto ezela koinda. Botu ningate bana poto site ya sikeye. Kilongo TV. Kilongo TV. Boss abonné ebele. Mopepa sika tolima mopepa kalate mikolo solingi osabone obetika point Kilongo TV. Kilongo TV. Bobeto be bokoto be na YouTube bobeto be Kilongo TV. Po Kilongo TV bokomona maijane. Wana bakata kate. Ngonga nyoso bokomona maijane na Kilongo TV. Wana nouveau ne kasi aza grand nani Kilongo TV. Oh Kilongo TV oh. Kilongo TV sene moko ebotami eza moke kasi avimba na kati. Kilongo TV bokomona makambo ya minene mpo yasa akaba viko le kabatunyaso. Kilongo TV bisous bye. La voisin yebsa bonne année. Bonne année. Oh ça bien, on se prépare bien. Bonne année. Chaque jour, bonne année. Nicolonio so motomoka tunakinga. Mama lao yango yo ata bonne année te bonne. Kabi bonne année te na ndenge ni. Jour nyonso ya sikeza. Alléluia. Tolobaka na tongo nini bonjour n'est-ce pas? Bonne année te bonne année. Alléluia. Bonne année. Christ en nous, c'est l'espérance de la gloire. Lolingi mose atombolaki. Nyoka motako unane sobe. Mwana na pate atombo bilelo. Pwete ngaina yo chobikisama. Soki yotalie woko bikisama. Soki yotalie woko kangolama. Soki yotalie momo yeko changer. Yewane ela kisibino. Dolinga mutu moko lelo akausama ya miso mawa. Osoboko la bana na pasi boko la bango. Tongo ekotana. Alléluia. Les ténèbres ne régneront pas toujours sur cette terre où il y a maintenant des angoisses. Les lozo lela ya mawa. Mais lobioko lela ya esengo bien aimé. Azalaka moninga na ngana nzela ya boatu. Na banako kende classe na boatu. Kolongwa kisino njili na boatu. Mais moninga ya boatu akoki pe kokoma moninga ya ba avion. Asala kango bete mbiyesu mulolo apia. Azanzambe. Yewana Zambe na boboy anakoyemba anakobina hema sepona mobali hoyo atolaye alangwe sanga Yesu masiye nalingie tingana salela ye betela mulolo betela maboko bien. Yoka bien aimé. Ayembelaka Yesu na bolingo makasi. Soki nazo yemba na yoka ka bolingo komata na motema na ngai. Soki bolingo ezomata na yoka ka posa kolela. So moninga nazo lela ko kanisa te nazo lela na mawa. Nalela ka cause ya présence ya Nzambe, je ne supporte pas. Soki natali sima, je me dis il n'y a que lui qui peut faire de telles choses. Que lui. Alléluia. Alors je me sens redevable. Pour ma kamuto yemba ka bien aimé za du vécu. Ce qui na yebisi que lisolo ya vie na yo ekosala lokito ndima. Ponga lisolo ya vie na ngai sala lokito. Mutakoki kondima ngote. Mukola liboso na yembi. Zembo ebeti na radio. Na mama na nga bazo informer ye. Ke wana mungongo mwana na yo. Alobite oyo lord te.
na oya boti yo akoka kontima te makambo nzamba ko sala na vina yo betela Yesu mulolo pia. Aha, bien aimé, Congolais longo na Biblia, Jérémie 42, 10 à 15, Kokimate. Bona nzambe, ekokuta yo, kaka Nazoli bosa na libo sabo. kolongoate, eyano na lola, ekokuta yo, kaka esika yo zako kimate. Kopepa molimo, eza kometa, bona kopesa eyano na yo, elonga ezali, yoko kimate, tamwe kokipo tambe, afuta yo, eza mololo Kebona tambe, ekokuta yo, kaka etika yo zako longoate, eyano na lola, ekokuta yo, kaka esika yo zako kimate, kopepa molimo, eza kobeta, bona kopesa eyano na yo, elonga ezali, yoko kimate, amwe kokipo tambe, afuta yo. Bakoyoka sango, Bakoyoka sambo, bakoyoka lokito, bakoyoka sambo, babala komi monsui, bakoyoka sambo, asina ye komi esengo, bakoyoka sambo, na baradio bakoloba, bakoyoka sambo, na bajourno bako, na liyoka tala Yesu mulolo bien. Tala boy. Merci Jésus. bakoyoka sambo, Kabura la komi générale, ekosala lokito, lokatera komi bayana sawa, bakoyoka sambo, mwana tinda komi patron, ekosala lokito, ekodamisa, yebisa voisin, toke, esika bacholaki yo, kaka wane, sambongo totomolete, aleluya, esika bacholaki yo, kaka wane, sambongo yo, Jésus, le chèque a commis premier, bakoyoka sambo, le combat sili komota, ekosala lokito, la moko bana sambo, bakoyoka sambo, ezare komi océan, ekosala lokito, tuna Yesu ibiano, bakoyoka sambo, mokanga miansi bosoki, ekosala lokito, oloko ekomi polele, bakoyoka sambo, mwana tika komi moto, ekosala lokito, mocholami akomi important, bakoyoka sambo, très bien, toke, na milele, Yesu ni Mungu, emilele, ela na libe, Yesu asante, oya solo, solo, na bomba ndenge nini, na bomba ndenge nini, makambo na nkaye, na bikisanga yo, na bomba na tine, oya yo Yesu, iyambala yambonanga, iyambala sambonanga, Mungu wangu, Mungu wenu pokea, shukrani na sifa, Mungu wangu pokea shukrani toka kwako, haleluya, Mungu wa huruma, Mungu wa miujiza, Mungu wa salame, ombele, majeshi, Mungu wa ushindi, Mungu wa uwezo, pokea shukrani na shangwe, ombele, pokea shukrani Baba, très bien, pokea shukrani Baba, oh bless you, I celebrate your name, I go today, you are all for me, you are all for me, I thank you Jesus, I celebrate, très bien, elanga nyonso, opesanga kimia o, opesanga pema yo, obomba koyeba o, Yesu na ngai, Yesu kitoko, oninga malamu, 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 Yesu,
biloko nyonso motema na nga lelo mosusu aza te lokola yo kotina mpote mosusu aza te lokola yo papa na bana elikya na ngai eseko na nga makoki na nga elikya na nga lobi kitokwe tio nanzela ya mitima nanzela ya mitima nakati ya maye nanzela ya mibale likolo na pepo mituma na nzela olokisi biso olesi olona otika toyemba zamba la mano zamba koyembela zamba kokumisa seye yesu otio otio wapi mololo na yo emunwe wapi mololo na yo emunwe busana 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 ina wana wapi mololo ya bana MCG emunwe allons-y allez tapez les mains MCG tapez les mains allez tout le monde tapez les mains everybody say clap your hands la main au corps ça passe toquez Omele obina gango droite gauche mama babina gango droite gauche la pasteur babina gango droite gauche et papa babina gango droite la chérie tota mololo bonne année Yo, solingi o s'abonner au betika point. Kilongo TV. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe, RDC, a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence, FB International. FB Business, et pas Fisto Bassene, à Bizo Kotozane. Maringa Septande. Alors, Maringa Septande, FB International. Nakasavubu, La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frettes aériennes et maritimes. Awana FB International Business. Biloko et Komaka, Pour plus de contacts,
International. Agence assis. FB International. Souka. FB International. Danger. FB International. Adega. FB International. Masolo. Balobi kuna nde masolo ya kati. Mosusu olela. Mais FB International yango ni masolo. Mikolo, solingi o s'abonner au betika point. Kilongo TV. Kilongo TV. Maboko a bien. Lolo a bien. Maboko a bien. Alléluia. Otomboli kaka loboko lobi merci Jésus. Salami Loulou. Alléluia. Salami. Alléluia. OK. Au salami Loulou bien aimé ko banda pe ko silisa ezangolu. Amen amen. Nous bénissons le Seigneur pour ça. Merci Nanzambe pour na mosali na ye pasteur Romain pour na marque ya confiance. Merci papa. Merci de tout cœur. Merci na église Mobimba. MCG. Que Dieu vous bénisse abondamment. Alléluia. Nazopesa mbote na basali ya Nzambe na moni papa de la foi. Mayata. Na moni papa na biso. Aouti omema biso na service ya offrande. Que Dieu vous bénisse papa. Papa Patrice, soyez béni. Okay. Merci papa. Apesi pe mbote na papa Freddy. Mbote na basali ya Nzambe nyonso bafandi awa. Mbote na bayembi. Que Dieu vous bénisse frère. On a bandeko bayaki avant. Que Dieu vous bénisse abondamment. Nabana ikotanga maloba na Nzambe tout à l'heure. Na mokanda na Jean chapitre 5. Na verset 1 Bible lobi cela. Il y eut une fête des Juifs. Mais pendant que Bato Moussus Bazo célébrait fête juif, ezalaki na pembeni mosusu piscine, ba malade belé bien aimé bien lobby en grand nombre. Bazalaki bloqué, ba fanda wana. Moko balobi a sala 38 ans. Na yebite osali combien d'années situation na yo. Na yebite osali combien d'années na milelo. Na yebite osali combien d'années. Mais le solo y a blocage bien aimé. Dans le solo y a déblocage et bandaka mukolo yo mutazo yamba Yesu. Metela Yesu maboko bien. Poko na lelo soko yaki awa. Eza po bimandenge oyakite. Nazomona mutu moko kobika. Nazomona mutu moko kokangolama. Nazomona Joseph moko ya famille. Nzamba azopelisa étoile na yo. Po yondo komema éclairage na famille wana. Mais soki nano yamba Yesu te. Lelo eza occasion ya kopesa ye vie oyebisa ye kota likambo nanga aboyi fête esika fête ezali mais aye awa pamba te il y a des malades en grand nombre mutu moko esengeli ayeba Yesu lelo alléluia salaboye je connais ce Dieu asali kolona nyonso est-ce kokoki kotombola kaka loboko obandi kotombola ye likolo ya situation wana na éviter ce que sa stérilité. Je connais ce Dieu. Asalanga ngolu ya guérison. Même Nantela Loyembo, il communique la guérison. Sala mutu moko akobima ndenge akota kite. Si tu parles en langue, commence déjà à parler en langue. Fombola monoko na yo. Resa tarababosa. Sinteresha. Ezana mwasi moko akobanda kobokola bana na facilité akotuna. Eza salaire te. Si c'est toi, commence à élever Jésus. Il y a une forte atmosphère. Oh my God. Badako sambe na yebisa nzambe na yaki deja. Monanga na bima wandenge na yaki tete na boyi. Na bima wandenge na yaki tete. Tomola loboko pardon. Les accords fêtés, les exercices spirituels, c'est pour ton bien. Bandako tombola yetoke. On les guignons.
Yesu, Yesu, Yesu. Oleki nyonso. Oleki pasi nyonso. Oleki humiliation. Jésus. Oleki souffrance nyonso. Oleki kozanga bana. Azopeso bana lelo. Oleki kozanga libala. Ararabasheta. Oleki baba sinangai. Tomola mongolo ba oleki beto à l'hôpital. Oleki beto à l'hôpital. Oleki ba defi nangai. Sararabasata. Oleki ba defi abomo inanga. Oh Jéhovah, Jésus, Jéhovah Shammah. Kotika moi so abima ya kite pardon. Jéhovah Jireh, c'était abashanda. Banisi. Alléluia. Alléluia. Jéhovah Jireh. Kotika moi la mobali abima ndenga ya kite. Pouvoyeur nangai. Tatola sikotoke. Oh Jovara. Tomola maboko likolo. Jovara fanangai. Azabiki sana cancer okotatola. Oh sabate nangai. Tango bituma nangai. Okay. Batabi tumbangwele ki makasi. Yesu elekinga eleki yote sharabaseka elekinga eleki yote Yesu kotingisangai aotingisa yo Yesu kobimisanga nalibulo bankosi oyo shandarababa nalibulwa moto ya Yesu kobimisanga nazolingoka elikia nanga toke elikia nangai Yesu takola elikia nangai yo perabo santa elikia nangai oh Jéhovah ebe loko bayiba yote ozo vivre restitution bayiba kimbongo yayana ye bayiba ki réputation Yesu nangai bayiba ki atakombo shilo nangai si Yesu te batika lingai motema Ongai na sanjola kaya masie Batikela ngai motema Alléluia Ongai na tombola kaya Yesu nanga Wechava Chiove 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 Asasima yo Chiova Chiova Jehovah Jehovah Banako beta maboko banako tombola Yesu beta Oso beta ozo ebisai na sina yaki Tombola epo na sujet o yaki nango Ogogo bimandengo yaki te pardon Ka fina ngai changer na ba circonstance aboye Fina ngai changer na ba campagne bien aimé Fina ngai bongwana na ya famille mobimba E bongwana cause ba campagne Beta Yabisa na obimana situation te na obimana situation te beta Chandaraba sema Ite eka Le banzambo tombolaka Soki na moni mama longa telemi liboso Seke yo tombolaka Ozwa ina kisenso Ngabo kozwanga na mombe Beta yebisa nzambe Na obimana situation te Eza na situation moko te Eleki Yesu na nguya Beta Ozo beta bien Rekamanda raboshema Ite rekta ya babosa
Manda rabashe. Gaozo mona liboto na yo bien-aimé. Tindaka mokali. Na tindaka na maya mokali. Me Yesu akenda kobimisanga na maya mokali. Tangoyo bouée ya sauvetage ezalaka te. Yende bouée ya sauvetage. Azobimisa yo na blocage. Azobimisa yo na freinage. Azobimisa yo na ba situation difficile. Beta maladie nini, maladie nini. Maladie nini. Rebarabasheta. Maladie nini chomba. Jovana ngai. Ekontele malibuso ya kombo na yo. Jehova. Maladie nini. Maladie nini. Ekontele mela yo. Yaya na ngai. Yango pasi nini. Papa na ngai. Ekotele mela yo. Yaya na ngai. Adversité nini yango. Papa na ngai. Ekotele mela yo. Yaya na ngai. Kombo nini yango. Elingi etangama. Liboso na Jehova. Na vida ngai. Kombo nini yango lisusu. Elingi etangama. Liboso na yo Jehova. Na vida ngai. Oh Jehova. Jehova. Jehova na ngai. Oh Jehova. Oh Jehova. Nzambe ya puberté na ngai yo. Nani apesa nzambe bolenge na yawa. Azaka na nyonga mutu te. Opesa nzambe puberté. Opesa ya adolescence. Akowanga na yo te. Manda rabashe mama. Awanga no te. Yebisa nzamba puberté na ngai. Nzamba adolescence na ngai. Nzamba bomwana na ngai. Nzamba bolenge na ngai. Nzamba bolenge na ngai. Owanga na kabayenge benete. Otika kabayenge benete. Kana sekura bayenge benete. Topola loboko to ebisa zali kolo toke. Osali kolo. Alléluia. Osali kolo. Osali kolo. Osali kolo. Yes. Alléluia. C'était riche d'abaya babosa. Andaraba bosa. Eterena rabashata. Eriana rabashete bosa. Endaraba foria karababosa. Enderesha tarababosa. Leria katarabosha. Osolo bakaka Jésus. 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 Molongoli soni. Jésus. Osolo bakaka Jésus. Le bakaka Jésus. Le bakaka Jésus. C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Le bakaka Jésus. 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 Alléluia. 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 Allons-y. Alléluia. What's
pasi akotika ngate nyonso nakosala alongisaka ngai oyo azali nzambe nzambe na bolingo ayoyo ngai naluli loboko na yesu loboko na nguya loboko yo ekambolaka oyo kotaka bisika ya moto ekomaka te ayoyo ngai nazojoli loboko na ye ngai mokakatania bete nani amwaka ngai naumeli pene na mayo ayoyoyo moto na moto na ndeko na yo nani amwaka ngai naumeli pene na mayo ntango yesu ye vitesa ya bomoi na ngai yo namoni maite na nzoto alobi natambola mpe nakende ei naswami na loboko yo oyo etikaka te babeli bazonga na malade tetola loboko na yo etambusaka ngai ata na ntango pasi akotika ngai te nyonso nakosala alongisaka ngai oyo azali nzambe nzambe na bolingo loboko na yo etambusaka ngai loboko na ata na ntango pasi loboko na akotika ngai te loboko na nkolo nyonso nakosala alongisaka ngai alongisaka ngai oyo azali nzambe nzambe na bolingo. J'ai une bonne nouvelle pour toi. Yoka, na moto wana ozoleka osika te yebisa voisin ngai nakosika te yebisa voisin na mai oyo nazotambola naozinda te yebisa ye naozinda te. Est-ce que okosala danse na yo moko tielise te? Okay. Epai na yo namoni bolingo ya solo bolingo ya nzambe oyo atata na mwana na ye oyo esimbaka atangai nazangi makasi ye epai na yo natatoli bolingo ya solo ngai mwana ya mwasi mokanana nani asunga ngai naumeli kati na pasio eyawe moto na moto netere na yeo nani atala ngai nazangi te matambo yesu ye ntango yesu ye lisengo ya bomoi na ngai yo nasimi yesu na liloba nakoyoka bakoyandola nazwami na loboko yo bilei ya bana na bato lelo bapesi na ngai loboko na yo etambusaka ngai ata na ntango pasi akotika ngai te nyonso nakosala alongisaka ngai oyo azali nzambe nzambe na bolingo loboko na yo etambusaka ngai ata na ntango pasi akotika ngai te nyonso nakosala alongisaka ngai oyo azali nzambe nzambe na bolingo loboko na yo etambusaka ngai ata na ntango pasi akotika ngai te nyonso nakosala alongisaka ngai oyo azali nzambe nzambe na bolingo. Est-ce que l'assemblée Gogo ok alongisaka ngai batisa mongongo loboko na ye Koko bandela ngo lisusu loboko na ye betela ye mulolo a bien maboko a bien mulolo a bien na suka kuna betela yesu mulolo a bien. Alléluia. Bien-aimé, la foi se manifeste à travers la bouche. Lobaka, belobaka, bien. Amen, amen. Nalobi nini? Lobaka,
Mais pe lobaka bien. Ponaka makambo ya koloba. Soko lamuki na tongo kotala nanu situation en famille te. Obandi yo moko koloba. Loboko ne ezotambusa ngai. Ata na tango apasi aotika nga te. Nyonso na kosala akolongisa nga. Po ye aza Nzambe ya bolingo. Il est mon papa. Je porte en moi son ADN. Soko fongoli makila na zoto nanga. Yabanyanga lisusu te. Yabamanyanga sekenda. Akoti sanga makila ya sika. Makila ya Yesu. Oyo blocage mon côté et koki ko résister. Le sang de Jésus. Si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Et voici toutes choses sont devenues. Dans la tina bien aimé yeba Yesu. Mukolo na yambaka Yesu. Na yebaka te na kati nanga. Eza mabota nde changeaka. Alléluia. Décision à mon aîné. Bien aimé, il faut abandonner pour s'attacher à quelque chose d'autre. Otiki nanu makaya po kangamana Yesu. Otiki nanu milangwa po kangamana Yesu. Otiki nanu kindumba po kangamana Yesu. Alléluia. Otiki nanu masturbation po kangamana Yesu. Otiki moyibi po kangamana Yesu. Zokande ba génération ezo changer simana yo. Alléluia. Biki sabikolo s'il te plaît. En abandonnant ses péchés, ozo biki sabikolo salaboé. Tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Mais lamba yankembo eza destiné na yo. Naza na besoin to solo là. Alléluia. Salaboé. Loba nazo la te lamba yankembo. Yelele. Nako kolela te, nako maya Nzambe, nako mitungisa te, nako maya Yesu. Asikola, ngai na makila ya talo, alatisa, ngai elamba ya nkembo, apesa ngai, kombo ya mwana mokonzi, nako maya ye, kona libela, nako tselengana te, nasa ya Yesu. C'est bella. Yesu aza Nzambe. C'est bella. Allons-y. Mopepe na yo etitika ngai. Maboko na yo na mokombo na ngai etitika. Alléluia. Yamba na oyo eza ilamba ya nkembo. Tinika tata pesa bomoto na ngeza ilamba ya famille. Oyo Monsieur Potifara longola ezalaki ya bango. Oyo misato ezalaki elamba ya prison. Nalati elamba ya pale. Oyo Yesu apesika nani abotela yango. Yebisa voisin. Oyo Yesu apesinga moto abotola sa te. Sepela. Ata ndoki asuka famille abotola te. Beta mulolo abia Yesu apambola yo. Oyo Yesu apesika nani abotola yango. Ebongo oyo bibelinga inani apesanga yango. Ngai na mitisa te Yesu nde mopesi. Sona ngai beta. Natola. Nakolela te. Nakoma ya Nzambe. Nako mitungisa te. Nakoma ya Yesu. Asikola. Ngai na makila ya talo. Alatisa. Ngai na maya nkembo. Alatisi yango. Esanga. Kombo ya mwana mokonzi. Nakoma ya ye. Kona libela. Nako selengana te. Yabisa voisin. Nasa ya Yesu. Kasi kolima na ngai eleki poko. Kasi kolima na ngai eleki poko. Biso oyo emesana komona eloko te na bomoi na ngai. Yambala sambo oyo ekomona eloko. Vula ekonoka. Akabe ya komona
mosali na yo nakokufela na tete shama nga mosali nakokufela na ila matete Yesu kino namona babamba babongola ngai mosali nakolongwa mokili na humiliation Kongo mombele na humiliation te mokili na humiliation nakolongwa mokili na humiliation te alias eza makasi nakolela te nakoma ya nzambe nakomitikisa te nakoma ya Yesu asikola bai na makila ya tato alatisa bai elamba ya keko apesaka kombo ya mwana mokonzi nakoma ya ye mpona libela nakona koteolulu na yo Zambe ya bolenya na nga yokumame Zambe ya libota na nga yokumame Zambe ya mayele na nga yokumame Zambe ya bolenya na nga yokumama Papa Wasatu Yesu Yahweh motangisi abana basanga mabote Yahweh mopesi diplôme sans tricherie Yahweh Yesu Mbase Natebe Atikata Atana watoto Okay Oh my God Ambele Sawa okay Sawa Vérifiez son voisin Zobina. Landa le colo. Merci.
Lo, solingi o s'abonner au betika point. Kilongo TV. Kilongo TV. Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe, RDC a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence, FB International. FB Business, et pas Fisto Bassene, Aouza Bizoko Tozane, Maringa Septande. Marina Septande, c'est là, je t'explique. Alors, Maringa Septande, FB International. Nakasavubu, il y a une Nakasavubu. Ça va sauter na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frettes aériennes et maritimes. Awana FB International Business. Biloko et Komaka, Peto Zouaka. Pour plus de contacts, International. Agence FB International. Souka. FB International. Danger. FB International. Adega. FB International. Masolo. Balobi kunande masolo ya kati. Mosusu olela. Mais FB International yango ni masolo. Mikolo, solingi o s'abonner au betika point. Kilongo TV. Kilongo TV.